Kimbanguisme oye! Assalamu alaikum. Shalom. Papa, natondi botondi mingi ndenge bopesi ngai chance ya kosolola na bino lelo. Nazali mwana na bino, natikaka mboka mwa kala mingi. Na age ya 14 ans, na age ya 14 ans, nazwaki visite ya ba ange misato. Basengaki ngai nakoma musulman mpona mosala ya Nzambe Mokeli. Kolongwa wana ezalaka mpasi mpona libota, kasi papa Ndangi Pierre amemaka ngai esika ya papa Diangenda. Papa Diangenda alobi na ngai: mwana, ezali nzela ya Nzambe, continue nzela na yo. Kobanda ntango wana, Nzambe Mokeli abandi kotangisa nga, atambwisi ngai mokili mobimba, nasuki na maboko ya Baarabe ya Abu Dhabi kino lelo. Totangi oyo ya kotanga, toyekoli oyo ya koyekola, ndenge ya kotonga mboka, ndenge ya kobongisa sécurité, ndenge ya kobongisa santé. Na suka na yango, Nzambe Mokeli atambwisi ngai na esika oyo bato bakomaka soki bakufi, salle d'attente. Nakomaki esika wana, nakutaki papa Diangenda abimaki libanda koyamba ngai. Papa Diangenda Kimbanguisme oye! Papa Diangenda ayambi ngai, atambwisi ngai na bakonzi nyonso ya mboka oyo ngai nayebaki te. Moko moko na bango abeti lisolo na ye, bayebisi ngai ndenge elekaki, pasi na biso euti wapi, tozali wapi, toza kokende wapi. Na nsima na yango, papa Diangenda apesi ngai autorisation naya komona papa Simon Kimbangu ya Lungana Kiangani. Papa, ngai nazali mwana na bino, nazwi chance oyo ya kosolola na tata Mokeli. Atangisi ngai mingi, mwana ya koloba na libanda ezali te, tokozwa ngonga tokosolola yango. Na autorisation na yo papa, nazosenga naye kotikela yo message ete ya liboso oyo papa Diangenda ayebisi ngai, asengi osangisa bikolo nyonso. Avant obanda kosangisa bikolo nyonso, zwa bandeko nyonso oyo bozalaki ya kokabwana, otya bango esika moko. Na nsima ya kosangisa bikolo, sangisa bachef coutumier nyonso, bavanda esika moko, tosolola. Na nsima na yango, benga bachef spirituel nyonso, otya bango esika moko, tosolola. Benga mokonzi ya mboka, tovanda, tosolola. Maloba oyo tata alobi, yo opesa yango epa na maboko na bango, totala ndenge tokotambola. Papa alobi boye: soki tosololi malamu, soki bosali mosala ndenge asengi malamu, Nzambe Mokonzi akokamata biloko na ye nyonso oyo atya na se ya mabele, akobimisa yango likolo mpo bolokota yango, kolokota, bosala mosala na ye, botongela ye Kongo. Papa, soki na ye liboso na yo, yo ozali mieux placé, makambo nyonso ebandi na maboko na yo. Soki osangisi biso, nde tokotambola malamu. Ngai esika nakendaki, natamboli, nazwi ba partenaires oyo ya ba milliardaires oyo nanu bokutana na bango te. Naye kosuka na Abu Dhabi, basangisi ba mbongo, basangisi ba milliards mpo na kosala mosala ya tata, mpo na ko developper Congo. Papa, natelemi liboso na yo mpo na kopesa yo lokumu na voyage mpe na masolo oyo nyonso obeteli ngai na banzela nakei, esika nakomaki na esika nazali kosambela. Zwa lokumu. Nasengaki na kosukisa wana, mingi ya koloba ezali te. Oyo azali na mato ya koyoka ayoki, oyo azali na motema ya kobomba abombi. Nazali mwana na bino. Nakosenga nzembo moko toyemba ensemble, oyo bayebi yango balanda ngai. Botonda Nzambe, sanzola Nzambe, alinga biso atinda. Kongisaka likolo na tala nanu bakoko na biso ayebaka okokoma boye, tala nanu esika touti. Kimbanguisme oye! Na yango nakosukisa maloba na ngai, papa sangisa bana, papa sangisa bikolo. Tata mokeli azali na esengo te, bana bakomi na balabala, tokomi na bakuluna, tokomi na bashege, pamba te tozali ya kokabwana. Soki tosangani, ata bitumba oyo tozali na yango, mokili mobimba elonga biso te na bitumba. Papa oyebi tozali na armee speciale, bazali awa na ngonga oyo, baza kozela ordre na bino po basala mosala na yango. Papa, na kombo ya Nzambe Mokeli, bolimbisa biso. Papa sangisa bana totonga mboka. Ba anges bazali awa, ba armees oyo boyebi bazali awa, ba constructeurs bazali awa, mbongo pe ezali awa. Kimbanguisme oye! Papa lola esengi bozongisa pouvoir ya ba chefs du village nionso ndenge ezalaka. Bozongisa pouvoir ya ba chefs ya quartier pe collectivite ndenge ezalaka. Bofuta bango ndenge ezali kosenga. Bopesa bango mituka ndenge baninga nyonso bazali ko beneficier. Soki mosala wana esalami, mangomba eyokani, tolingani. Nzambe Mokeli akokamata biloko na ye ya se ya mabele, akobimisa yango libanda mpo botonga royaume na ye. Mokili moko te ekokoka kokoka biso, kobundisa biso. Armee na biso ezali ya kotelema. Naza na mingi ya koloba te, nasukisi na kombo ya Nzambe Mokeli.